Soki nzala eleki ye mabe, balobi ekomama na Bible. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Matondo bandeko balandi ya Vuvamu Television, mboto mabota mabino, mbote tomeseni koloba na bandeko yonso bokolandaka biso awa na République démocratique ya Congo, mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso de partout libanda ya mboka na nzela ya internet, mbote na bandeko na ngai ya Bandundu, mbote na bino bandeko ya Katanga, mpo nini te bandeko ya Est, tolobi tozali kokabola na bino mawa tango inso, tokolala tokolamuka, babomaki bato 20, tokolala tokolamuka, babomaki bato 50, tozali kokabola mawa na bino. Tomeseni koloba soko elema moko ya nzoto ezali kotungisa, nzoto mobimba ezali kobela. Kasi mpasi tango bandeko bazali kokufa na Est, mingi ba mama pe bana, awa na engumba ya Kinshasa to pe na gouvernement central, bato bazali komela caneton alaisement, rendez-vous action ya masanga moko babakisi soko mibale, bato balangwa. Tango nini bato bakomituna motuna? Sanza lelo naino bosukisi sanza yango ya motoba, mokolo oyo soi-disant tozwaka indépendance, mokolo tokokanisa bongo mbuta Lumumba 30 juin, oyo bato babinaka indépendance tcha-tcha, tubakidi, kipwanza tubakidi. Est-ce que ba comprenaki tina ya indépendance? Kolongwa na biso le 30 juin tokokweya bongo le 2 juillet, mokolo tobaka mokolo ya pasi, elenge mwasi ya mibu 20 bakomotumbaka batelemi na mbula 20, bakomotumbi bango na mbula 22 ya Kimpa Vita. Kasi tomeseni koloba soko tokotambola na mokili, soko eza religion africaine te, bato yonso baze na mabina lokola pe mokolo yango yango le 2 juillet biso tembe na foire, mokolo yango yango mokolo bakopeseke bana basusu bulletin, c'est vrai calendrier yango ya kelasi lelo ezali ya mwa kokesena. Kasi est-ce que na bongo ya bayindo bayebi ntina elenge mwasi ya mibu 22 andima kozika na moto? Tokolikia lelo bozali komituna bozali komituna yango moto oyo azali lisusu wapi? Boluki biso na engomba Kinshasa kuna bolobi me tango yango oyo tomonaka molongo baleki ya Kimpa Vita bakosalaka ba conférence ya minene, bakobengeke bongo bato bakoutaka bipai na bipai. Kasi sikawa bozali kobenge, bozali kotuna, bakosala conférence te. Tala makamwisi, tala makamwisi. Tokati lisusu bibale bazamba pe bisobe, kasi sikawa epai ya koko asuka mboka te. Na molongo baleki ya Kimpa Vita bamemi biso na ngambo mosusu epai kani mosala eze bongo kosalema. Lelo na ndako na ngai ya mosala oyo nakeli awa, nga bisika nyonso nakendaka nakotiaka ndako ya mosala, nayambi bongo molongo baleki ya Kimpa Vita, kasi na extension nango ya Congo Central. Congo Central kouta ebandeli nango soko tokoloba Kasangulu te na ba fleuve kuna na Mwanda. Tokosolola na banengwa bango nde babiangemi na biso. Mpo nini sanza ya juillet batiki misala, batiki ba préoccupation, batiki bandako ya mabala, batiki bana, bandimi koya kokangema na zamba. Mpo ya bango ya Kimpa Vita azalaka nani? Te lelo ya Kimpa Vita naino ayebani te na molongo mobimba. Ekosalaka bango lolenge kani? Maloba to mituna ekoala ya biso, biyano ekozala ya bango. Tokobanda na na nengwa na biso kuna, bomitalisi, bo bopesi biso kombo. Euh, bandeko balandi bakoka koyeba bino boze banani. Kopesa biso maloba ezali biso Dengwa Efutu Mbemba oyo tozali mosungi ya Kizunga Landu Sambia oyo azali Kizunga ya Lukala. Biso tozali mpe lisusu motu ya banengwa eteni ya Kizunga ya Lukala. Matondo Nengwa, lokola deja elobeli ezali na eteni na bino. Sanza yango naino ya, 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 ya Kimpa Vita, c'est vrai naino tokomi yango te na, na, na mokolo moko awa tozali kokoma, mais nini esali to elingisi ete botika naino mabota boya kobatema awa na, na zamba monene tozali komona ebele ya misala boyei kosala awa, mais nini emotive bino? Tondo mingi mpona kopesa biso maloba. Eloko etikisi biso bandako na biso mpona koya na eteni oyo tozali na Sobanza, toye pamba te, toye mpona kolela pasi. Pasi ya Kimpa Vita oyo ye amonaki na mbula oyo ye azalaki na yango ya mokie 20, amikabaki mbeka. Na lolenge nyonso basalaki bango na loposo pembe, banyokolaki bango, batumbaki bango, balingaki te sango oyo ya ye ya Kimpa Vita eyokana na Kongo to mokili mobimba. Kasi lolenge biso toyebi ete ya Kimpa Vita aza mobikisi na biso, tokoki mpe kotika mpe lolenge yango te. Tozala kaka na beteni tovandi na bandako, tokoki kotika bongo te. Yango toye komikaba lolenge ya Kimpa anyataki matambe na ye na eteni oyo tozali, atambolaki bamboka ebele, bakomi susu na eteni lisusu oyo tozali na eteni ya Sobanza to Songololo. Lolenge ya Kimpa anyataki mabele oyo, biso mpe baleki na bango toye lisusu mpe kolela, konionga, tolela bapasi oyo ya Kimpa amonaki, biso mpe baleki na ye tomona yango, tomikabi mbeka, tomitiki nyonso nyonso totiki, tozolela kaka ndenge ya Kimpa Vita. Matondo mingi. Matondo na ye awa lisusu pene na ngai. Nani akozwa maloba? Nengwa, bomitalisi micro jazz, ça va, c'est bon. Et bomitalisi kombo, toyoki kuna boyaki kolela kokanisa mpasi ye ya Kimpa Vita bakomonaki, kasi nsima ya konyonga tozali komona esika epai losambo epai mpe misala bilanga simba simba. Nini bokoki koloba na bandeko bazali kolanda biso? Matondo mingi mopandisango na kopesa biso maloba. Biso nkombo na biso Nengwa Maivanga Zola, tozwami bongo na Kimvuka ya Nengwa Lwezi na mabele ya Lukala awa na Congo Central. Soki mpenza bomoni biso baleki ya Kimpa Vita, toye na esika oyo, toye na esika oyo na ntina ya konyonga to mpe kolela ndenge ndenge bauti kotalisa awa na pasi oyo ya Kimpa Vita ayokaki yango wana, mpe biso baleki na ye lokola tolanda matambe na bango nde mpenza ememi biso na mabele oyo. Kasi misala bozali komona pamba te, tokomi na ntango ya misala. Ntango nyonso na esongi ya nzila otalisaka biso ete biso bayindo tokoka na bongo kosala misala, pamba te biso bayindo mondele abungisaki biso ezaleli wana ya kosala misala. Tobandaki mingi kodépendre na bango, bango basalelaka biso nyonso, batindelaka biso. Siko awa kuna na mikili ya poto eyindi kuna, bango mpe pasi ekoteli bango. Nde biso déjà lokola tozwaki déjà précaution mpo tozalaka déjà nana esongi ya nzela, molakisi nzela nde atalisaka biso ete biso mpe bana na ye tokota, tolona, tosala misala. Nde bomoni biso toye kozwa oyo biso tolonaki yango, toye kocontinuer na ntina kosala misala mpona ye koka kosunga bayindo na bisika biso bazali. Matondo, liloba wana esali ngai motema sopiso. Tozali kointerpeller bandeko bokolandaka biso. To, biso personnellement tolobaka toyokaka mpasi to tosepelaka te baya kopesa nesongi ya nzila raison te, tosepelaka na biso te wana. Le propos tenu, ça n'engage que ngai ndeko Ndombele Botale. Tosepelaka na biso te bapesa na esongi ya nzila raison. Pourquoi? Tango bapesaki Mbuta Lumumba raison esi esi ba assassina ye. Tango bapesi Muze Kabila raison esi ba assassina ye. Tango bapesi Thomas Sankara raison, tango topesi eh, Mfumu Kimbangu raison esi asala mibu tuku misato na, na, na boloko. Te ebongaka nde to comprendre motindami. Soko toko comprendre motindami, Tokokebela maloba na bango na tango oyo bazali na bomoi. Tala banengwa balobi bango ba, ba captaki deja son kuna bato batindelaka bino na mikadi ya tombola, bato bakotindelaka bino eh, lelo na balutu ya tombola ba changer kaka kombo bilokos kuna sikawa ezali kopela. Ah, batiki Kiwatomba, batiki Mwanda, batiki Lukala, batiki Kimpese, bayei sala sambila. Nakosambela, nakosala mosala. Mpo bayebi, soko moto asilisi kosambela ayokaka mpe nzala, fo aluka molia. Tango yo okangami na eglise, prier sans cesse. Euh, tokokenda Nengwa nini akozwa micro euh, na opona te tozali na, na sanza ya ya Kimpa Vita bino molongo baleki euh, micro ezali kotambola oyo akobakisa maloba ezali sanza na, na bino bino nde boye kokumisa yango toyebi te Nengwa bapesa bino micro. Matondo mingi na kopesa biso maloba mopanzi sango. Biso tobengami na kombo ya Nengwa Landu Pwati. Tozali moko mokomi molongo ya banengwa ya baleki ya Kimpa na eteni ya Kulungongo na Kimvuka monengwa Mbangala Nzondo Mbanza Ngungu. Nde wana tobengamaki kati na yo esika mpo na koyanola susuma ya motuya oyo ezalaki ya Kimpa Vita. Ya Kimpa Vita azalaki elenge moko kitoko, elenge moko oyo kosepela ne soki omoni ye na nzela lokola ka lolenge omoni biso na kati na plateau oyo. Ya Kimpa Vita azalaki mwasi oyo amonisa, amonisaki longengo na ye na batata mpe mosusu, me kasi andimaki atika longengo na ye epola te, me akaba yango mbeka na ntina mosala mpo na lobiko ya bayindo. Tala ya Kimpa Vita ayokaki mpasi oyo esengaki ete anyokwama na ye mpo na biso bayindo tozwa bonsomi to tozwa nzela ya solo. Ezalaki na moko te akondima lelo batumba ye na moto, batika yo bolumbu na kati na malili oyo ya elanga. Yaya, bakoyebi biso na 5 heures du matin, bima ozwa mayi omipetola. Okoloba yaya malili malili, mais kasi yaya ya Kimpa Vita azalaki elenge moke na age ya 20 ans to 22 ans, mais amikabi mbeka mpo na nini ete andima malili ekotela ye, azangaki bilamba, batikaki ye bolumbu mpo na lobiko ya ngai na yo ndeko na ngai moyindo. Boni boni tokanisa mpasi wana te? Boni boni tomipesi na biso na makambo ya mokili ezanga ntina? Ndeko na ngai, bisika ozali, telema mpo tosunga mpasi ya ya Kimpa Vita, tonyonga, tolela yango. Omoni biso baleki ya Kimpa Vita, totiki eteni tozalaka, toyei kati na yo esika mpo na kolela, konyonga mpasi ya ya Kimpa Vita, lolenge andimaki komikaba mbeka mpo na biso bayindo. Matondo mingi mokonzi. Matondo mingi, bolekisi micro epai ya Nengwa, bomitalisi kombo pe eteni bowuteli, soko bokoloba mwa liloba eh, na sanza oyo lolenge botiki eh, bamboka, botiki bandako, boyei awa kolengele bongo sanza ya yango ya ya Kimpa Vita. Matondo mingi na kopela biso maloba mopanzi sango. Biso tozali ba nengwa dia tewa oyo totelemi biso na eteni ya Kimpese na kimvuka ya Nemusiri. Tozali mokambi na kati ya kimvuka na biso ya Munemusiri na molongo ya leke ya Kimpavita. Totiki be ba ndako na biso toye na esika oyo mpo na lisusu kokanisa ba pasi oyo ya Kimpavita amonaki. Yango wana totikeli banda na biso toye konyonga kolela elongo na banengwa mpo na kokanisa lisusu pasi oyo yaya amonaki. Yango toyeli na kati na esika oyo. Matondo mingi botambusa micro nga na opona te oyo eh, ata kikongo awa tolobi ata swahili ata eh, sofre toali na, na, na mabele ya Congo central ata tshiluba ngai miloko yonso eyaka kaka nde bozali komona awa nabandaki emission na swahili nakobi na tshiluba ti sikawa nakomi na kilari donc bino mpe oyo alingi koloba kikongo ekoempeshe te ezali bankota na biso. Matondo mingi na kopesa beto ndinga beno hovi ya kinzonzolo. Beto bapangi betike betumebengama na dizina nengo ya futifuti betike mosi mokambi na ntoto ya mwanda betumekwiza awa na sobanza samu na kutadisa bapange betu bakwa kusosola pe kuzaba ke pamba na pamba na mutini betu nakwenda landaka na kukota na bamabundu ya modele na modele. Matondo mingi po yake pasi mingi na kutala pe na kumona kasi pasi ke salaka beto mingi yake nini beno bapangi mevwanda kati na ba eglise catholique beno bato mevwanda na missioni beno bima na distraction beno bima na distraction sans benike na kuse distraire benike na kuvunuka beno kwiza betusangana na beno samu betuzaba nani ina yaya kipamvita po pasi monaka yaya kipamvita yake pasi mingi pe kiadi na kutalaka ke tina kilumba bubu ya beno bapange beto banengwa benike na kusosola kima mosi ve yake na kusala beto pasi na yau beno telema beno zibula meso beno bima samuti vuvamu yake, yake bisika betike na kulonguka bisalu ya mutindo na mutindo kuna na kati ya vuvamba metatisa betu betulenda vwanda baparese ba, ba, ve na kuvwanda kaka beni mevwandaka kaka kusambilaka kaka beni na kuzaba veke beni fo na sosa bisalu betu fo na sala bilanga betu kota na babilanga betu sala bilanga na yau betu awa na sobanja betu kuisaka betike na kusala samu na nini betu zola ve mbazi mbazi betu kuma lokola faso betu mekuminaka na babuvika ina buvika ina ya betu ke na kubima betu bima betu bima betu bima betu kukisadila ina ya betu mosi samu mbazi to mbazi kuna betu ke sungama na ina betu ke na kusala. Matondo. Matondo mingi nalingi kotia bizeuzeu te. Ngai kikongo eleki makasi me naze nano awa nano tosisi te. Ndenge boze na elobeli euh, mwa liloba mpe na, na, na eteni na bino. Ingeta, matondo mingi mopanzi sango mpona kopesa biso maloba. Biso tozali Nengwa Chukula Ngoma, tozali moko ya mokambi esangisi na Kimvuka Nebwela Mwanda Ndwengisi na Kisantu. Kasi na ngonga oyo tozali kokamba tina na Kimvuka ya Nengwa Lwezi kuna na, na, na Sonabata ti Madimba esangisi. Bon. Beto mingi kikongo muke tuba mingi. Muna kikongo metuba plai. Betu mekuiza awa na sobanza na songololo. Samuna kukanisa ya kimpavita. Kwani vwandaka mwana nketo ina ndimaka kusadila tata mvangi ani ndimaka kubaka inspiration ina tata mvangi pesaka ndi ani mesala yau na intu nandi na ntima nandi samuna beto bandombe yau beto peke na landa nzila ya ya kimpavita betu mekuiza awa betu melonguka yandi na kati na vuvamu na nzila ya nensonge ya nzila le betu melonguka ndi yau betu ke na sala mambu nyonso ina ya kimpavita salaka ya kimpavita vuandaka mutu ya mayele andi vuandaka nketo mosi ya kitoko andi zabaka kutuba na ntwala ya batu ya ubeto pe betu ke na lunguka na kati ya vuvamu betu ke na bokila beno bamama ina ke na ba, na bamabundu ina ya nkaka nkaka beno masa vuanda beno kwiza longuka ya kimpa beno katusa bamakanisi ya kuvwanda mumu ke na katoliki munu yesu kaka betu fwana zaba ke betu ke bandombe betu fwana longuka kikulu abeto yau penza betu mekwiza awa betu ke na sala kisalu mingi benu bikatala beto muti betu kele plai eh, baketo ya kitoko me betu ke na sala bilanga donc eh, benu fwana zaba ke betu ke na banga kima mosi ve betu kele basoda betu ke na sala bilanga betu ke na sala mambu nyonso parité ina benu benu ke na kumisa ya le 3 ya le 8 mars beto kwaku na vuvamu deja ya kimpavita mepesaka beto force po ani ningisaka na babakala na, na, na mbanza Kongo ani vandaka mwana nketo mosi ya kuseka na ve yau betu betu mekuizila awa lokola ya kele ke betu ke mingi awa mwaye mukanga ndinga ya munu kele ve mepesa ndinga pe bapangi ya munu banengwa ya ya kitoko kitoko benike na mona babaka pe diamba kutuba. Babaka pe diamba kutuba vraiment. Banketo ya mbote mbote wana ngai te wana ngai te soko nga nalobi awa ekwalo ye lokwaka mwa pemba ze songi songi nalobi eloko te boyoki kuna ya kimpavita parete bino bozali kokenda koluka le 8 wana ya kimpavita esi apesa moto molongo bazali kosala ya bango mosala ntango ozali kosambela okangi miso ntango molai. Soki osilisi libumu oyokaka toli te. Awa molongo baye kosala mosala. Tokolikia bandeko ya regie soko tozali kobeta na bino nkota yoko, bobalansaka biso pe eh, ba element ya misala po biso tomeseni koloba soko bilili bize toyengaka kotia bizeuzeu te. Bamona que euh, awa tozali na plateau kaka bango euh, nde bazali na bonzenga bazali kokota kobalola mabele kopindola mpe deja euh, oyo esengaki kopindola euh, micro ezali kotambola nayebi te kokenda euh, voilà euh, nengwa bomitalisi bo, bo, bo mpe bobakisi mwa liloba euh, par rapport ya, ya, ya mobembo yango epe esanza ye ya tokokanisaka ya Kimpa Vita elenge mwasi batumbaka na mwana na mokongo. Matondo mingi, matondo mingi mpanzi sango na kopesa biso na kopesa biso maloba. Biso tozali ndenge ya manisa, towuti na eteni ya mbu na mwanda, toza mokambi moko mokambi na kimvuka ya kisaluka mvuluzi. Tozali nengwa mpe tozali moko na molongo ya leki ya Kimpa Vita. Matondo mingi mokolo oyo toye na mokolo na lelo, lelo bakomona biso ete banengwa mpe ya buvamu lolenge bazalelaka. Mpo ebele mpe ya banengwa oyo batikali libanda bamitunaka eske mpe na kati ya lisanga yango banengwa mpe bazalaka. Me toyebisaka bango ke ya yambo na ezalaki ya Kimpa Vita, azalaki nengwa oyo atelemaka na, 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 na age ya 22 ans oyo asalaka mosala oyo. Yango na eleko oyo biso totelemi kolanda matambe na ye. Na ngonga oyo biso tozali na ngomba to, toye na, na, na songololo, na songololo oyo ya oyo biso toye yambo biso toya moto ayaka liboso ezalaka ya Kimpa Vita na kati mabele ya songololo ezalaka esika oyo bango bayaka babandaka kozala mingi mingi koya kosala losambo. Yango tokoma na ngonga oyo ya kokanisa bango lokola pe ezali na mwana bango nde toyaki lisusu ya kokanisa lisusu pasi wana oyo bango bamonaka. Yango wana tomataki susu awa na ngomba mpona kosala su losambo na kokanisa susu pasi wana oyo ya Kimpa Vita amonaka. Yango wana tozali na ngonga oyo na kati na mabele ya, ya Songololo. Mais ezali kaka bongo pamba te. Tomati awa mpona kokanisa, na kati na kokanisa pe ma yango pasi oyo ya Kimpa Vita amonaka, na kati na yango pe tozali pe na misala oyo tozali kosala na kati na mabele yango. Tozali na losambo, na ngonga losambo soki esili, tokei na mosala, mosala soki esili, tozongi lisusu na losambo mpona kosala nyonso mibale etambola nzela moko. Matondo, tango Nengwa bazali koloba basimbi aspect moko ya, ya, ya lolenge ya bomama. E, e, lelo toyebi to, to te eh, soni esili e, e, epai ya bato. Mwasi moindo tata mokeli akelaka ye na, na, na dessin moko oyo esalaka ke ayeba komibatela na, na kolata. Me lelo ezali kotungisa ko, ko lelo ekomi kotungisa ko tolobi, c'est-à-dire mwasi akomi kotambola nde bolumbu, mwasi akomi nde kotambola bolumbu, soni elongwi. Eh, balobaki bakongo nde balempama nzila nzila tozali koya epai ya bakongo eze mawa. Eh, totamboli to bamboka toalaki soko na Ngola tokenda na bakongo mfua partout esika moyindo azali, moyindo akomi kotambola à moitié nu to pe nu. Ba série télévisée eh, ba film soko nigérien ya Nollywood nesongi ya nzila tolanda bango mbalo mbala ezali koya kobebisa bongo euh, elateli mpe culture ya bayindo yango bomoni ba investir ba million ezali na eloko moko te loposo pembe akotia misolo mpo ya bolamu ya bayindo. Soko loposo pembe ati misolo seke makambo mabombami. Nazali na mituna ebele mosusu nabombi yango kaka epai ya, ya nganga ngunza motu ya molongo baleki ba, ba, ba ya ya Kimpa Vita. Lelo awa basi bakomi ba, ba na tonga ya, ya oki soko uh, nayebi te tonga ya bopemi ndenge balobi yango azwa zemi te. Ah, mituna mizali tozali kokoba masolo euh, ndenge kuna basimbi likambo. ya kolata, bozali kobenga bato baya na molongo, bino bokangemi awa, mais etuluku ya banengwa batikali libanda. Est-ce que bozali kosala mosala mpe ya Kimpa Vita bo elongo bani bozali koteya to epai ya bino oyo ayoki sango andimi nde andimi to bozalaka mpenza na souci ya bamama to banengwa wana ndenge bazali kotepatepa, koyengayenga libanda? Botalisi nano nkombo na bino mpo bandeko balandi bayeba mpe bino. Matondo mingi, ndeko mopanzi sango, na kopesa biso maloba. Tobengami na nkombo ya Nengwa Ntimba Mabinda moko. Tozali nengwa na eteni bongo ya Malau na Kimvuka Nebwela Mwanda. Matondo mingi mpona motuna na bino. Ingeta lokola yaya na biso oyo aza ndakisa na biso ateyaki biso, mpe tozolanda kaka matambe na bango. Toteyaka banengwa, tozalaka na souci ndenge kaka balobaka na lopoto ke "une sage femme bâtit sa maison". Ndenge mpe biso baye oyo tolandi matambe ya Kimpa Vita, tososoli na eleko oyo, toteyaka banengwa nyonso tozongelaki bokoko na biso, bakoko na biso ndenge bazalaki, ndenge balatelaki. Elateli ya lelo yango ekomi komema mikakatano ebele, baviol. Mpo na nini? Tolandi ya bapaya. Ntango tolandi ya bapaya, bapaya bazolatisa biso lolenge bango balingeli. Tokomi lokola bana popi na bango, bakolatisa biso ndenge bango balingeli. Bilongi na biso ya banengo ekóma lokola badessin, cahier ya dessin, odessiner nango ndenge olingi. Biso baye oyo toye kozongela matambe ya Kimpa Vita. Ya Kimpa Vita azalaki mutu pamba. Matondo mingi. Bozali kokoba kotambusa micro. Namoni kuna bolekisi bandeko balandi bocomprendre toze na kati ya zamba, mais esengi mosala esalema, esengi mosala esalema. Yango bomoni Vuvamu Télévision se déplace mpo balobi makanisi ya malamu, misala ya malamu esengi ezala bongo accompagné. Misala ya malamu esengi ezala bongo accompagné. Ntango oyo bato bazali komela, ntango oyo bato bazali soko kosala nini, esengi biso to se déplace. Tolobaki sanza ya Kimpa Vita. Est-ce que gouvernement congolais, bagouvernement africain, est-ce que bayebi ntina ya elenge mwasi wana ya Kimpa Vita akufaki? Balobaki na bango ntango bazali kotorturer bango, balobi na bango kaka: "Boloba na bino ke maye nyonso bosakolaki ezali lokuta, totiki bino." Mais ya Kimpa Vita ayebaki mondele. Est-ce soki arenonçaki na message na ye, est-ce que balingaki réellement kotika ye te? Alobi nzoto oyo eza eputulu ya mpamba, nzoto oyo mputulu ya pamba. Ndenge azwi micro, lelo biso tose retrouve awa. C'est vrai, toyebi ke banengwa nyonso te ya molongo baze awa. Bato ya libanda, Angola, toloba Afrique, Europe, de partout bayei te. Ezali kaka mwa représentativité moko ya moke. Mais soko bokoloba na bayi oyo bazali kolanda biso, mwasi oyo lelo amitandi na balabala, mwasi oyo lelo ayebi na ino ya Kimpa Vita te lokola ndakisa ya bonengo epai ya bayindo, mwa liloba epai na bino, bomitalisi mpe bozwei maloba. Matondo mingi, mopanzi sango, na kopesa biso maloba. Ndenge bozali komona biso awa, tozali mama Povabula, tovandi na eteni ya Nembu na Mwanda. Nde tozali moko ya mokambi ya Kimvuka Nembianda Ngunga. Ndenge bomoni biso awa na eteni ya Sobanza, na eteni ya Mbanza, ya Songololo, toye mpona kokanisa mpasi ya yaya Kimpavita oyo andimaki kopanza sango ya lobiko ya bayindo kati na mabele na biso na ya royaume Congo na eleko wana. Sikoyo ntango bomoni biso tovandi awa, nakanisi bozomona bamama kitoko kitoko kitoko, ndenge tolateli, tolati bitambala, tolati maputa lolenge kani, tokangi kaka liputa na nini na lipeka. Ingeta, soki bomonaka ya Kimpa Vita ndenge alatelaki. Ye mpe azalaki lolenge oyo biso tolatelaki, azangaki bilamba te. Azalaki yaya oyo oyo andimaki komikaba mbeka mpo na ntina na biso lokola loposo pembe bazalaki koluka bango ntango nyonso baboma bango mpo na bosolo ya misala, bosolo ya religion oyo ya biso ya africain na lolenge bango bazalaki kotambusa mabele na biso ya Congo na eleko wana. Toyeba esika towuti na esika tozokende. Nengwa nionso, mama nionso atinda mwana na ye kati na religion africaine, mwana na ye aya kozala lokola biso ndenge tozali, tolataka ba pantalon te, tolataka ba collant te, tolataka ba singlet te okende kotambola, totiaka ba plante te, ba kabelo, biso tozali baye tomipesaka nzoto na biso respect. Yango tozo kosenga mama fongola misu. Mundele azali komemela biso maye ya mabe. Totambola motakala, totambola bolumbu na nzela, totambola lokola mindele ndenge batambolaka. Tata azovanda na mwana na ye, azomona mwana alati kola, kola e dessiner mwana nionso na kati ya nzoto. Toyebi te tozokende wapi, tokosuka wapi. Mama pe lolenge moko aza kotala tata mwana na ye ndenge alateli ba fesi soki nini babengaka yango fashion soki fashion, tozokende wapi? Na eleko oyo tokomi, Mfumu Nkusu atalisi biso esika nini oyo biso tozokende, esika nini oyo biso tokomi lelo oyo oyo toya na religion africaine. Nengwa nionso amiyingisa na kati ya kiboyindo na ye, tozonga na religion na biso ya africaine ndenge bakoko na biso bazalaki. Basalaki biso ya mabe, balatisi Bazui ba photo ya lokuta ba kangi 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 na ba koko na biso bazui batindi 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 bakomi na ba buku pona nini tofinga kiboyindo na biso oh te biso oyoyo tolataka mabe totambolaka bolumbu tozalaka boye tozangaka bilamba na eleko wana tozangaki bilamba te tozalaki ba riche Totondanaki na nyonso. Ezangaki te ke oyo ya kolata ezangaki biso nkatu. Kasi, lokola mundele azalaki oyo azalaki kolandela kaka loposo moindo, akende kaka komonisaka ye pasi. Na kokima wana babandaki kokende kokima, nde esika oyo ye a profitaki. Yango wana tosengi tata, mama bofungola misu, botindela biso bana na biso ya bayindo baya komiyingisa na kati na sango oyo ya religion africaine. Tolamuka na pongi. Tolamuka na pongi, tolamuka na pongi. Awa na kati ya Vuvamu, tozo sala bilanga, tozo sala peche, tozo sala musala nionso ezali ke musala nionso tout tozo sala pamba te toza ba nselele. Nselele ayebanaka te azali mwasi to azali mobali, bango nionso tout bazalaka na kati ya musala. Matondo kuna moto moko ako comploter nalingi sikawa moto mosusu apesa nano to tozali na mabele ya Congo central te moto azali na mwa ndinga lisu ndinga bwala kuna ali te soko moto ya ndinga bwala ali te alors tozongi to nayokaki ndinga moko ebetaki awa c'est-à-dire nalobi kikongo yonso ndenge nga boze koyoka nga koloba awa nalobaki kintandu nalobi kimbata eh, naoloba kikongo yonso awa donc eh, oyo nyonso azali na kikongo ya, ya mwa malonga eh, akopesa mwa message ya bandeko balandi eza elembo ya, ya congo central soko te bozongisi bozongisi nga micro epai ya, ya, ya nengwa liboso awa na nabeta na bango ndinga tokenda nao moke na, na ndinga mpo nasala elembo awa na, na, na congo central. Matondo mingi na kopesa biso maloba munu bonse munu nenga lukombo nsiala gune na kimvuka kine bwela mwanda lwengisi munu ngine bonse mukami novula mbuba kanti mazuzi kilentu bakili mbela obetu bakulu tuisa kumbanza usongololo bon katujituka bon tutelemeni kaka tuyakili kuisa mpimba mpimba tusikuma mpiko mambo mena bui bon tusikuma woki nyongi 3 jours bon katukipili ne zinzozi siri bana basiri do yaki mpami katala kwani bana katala kima katala kima otu mwene tubaka raison di bana obana ma fièvre kisali sika kianda kuntwala alors tubaka bana basali sala betu tuisi kutisi mwene moko diam ka betu tubatila baba ndongo babatila bana tuisili ko kwentu yandiki kisalu kinyongi kisalu kinyongi kisalu tie butu takoba mukilumu kigumi katulensa yamula kumakulu takwezi batero tie kuna dimasho tukini kaka go tutalani kaka tsatu ziba bo batatu lombila diamu tusiri betu nwani kisalu ka kwani kuntwala bono batakulu muna bono mpipo tufati sarila kisalu bo batie no lusila bo lusarila bo batie lusila bose bagambo bankaka bayani kukulamba bankaka bayani kukisalu ki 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 batatu lombo ba tukabere bayani kukulamba beri baberi kukisalu kiria ki kintoto batasala ka betu bako tutagambula ka buna ndamu da musane bisalu kaka biyana kuntwala katulesa vone kifulu kimosi ne tusambila ka tusambila diamu tasambi tasambila kulensa dia ko kumpi mibu tasambila tasala tasambila tasala maku tutavuna kaka makulu menda nkumbu musi. Matondo ntsati kukowa ma mene me tala ntangu ikeba kuenda kamfunu kukowa bene wa tusukisi kuna mukuma mfunu kumba. Matondo tozali kopusana malembe malembe mpo ya kosukisa bongo ma, manaka na biso. C'est vrai, to bwalaki ntango mosusu na mposa tokenda molai, tolobi toali awa na ce jour, toali nano awa accompagné na molongo ba, baleki ya ya Kimpavita. Tozali kokenda malembe malembe malembe, tokolakisa bino ndenge nini misala ezali kosalema, ndenge nini batamboli, ndenge nini esika tokomi lelo. Mokili emeseni koadorer ko makambo mazangi ntina. Ndenge biso tokolobaka, baantivaleur yango batia yango engrais chimique, baantivaleur yango batia engrais chimique, mais conscience to valeur ezali kosouffrir na malnutrition. Makambo ya ntina, bato bakotia yango maboko te. Naokaka motema sopiso soko nazali komona misolo ya mboka kobima le 8 mars mpo ya makambo mazangi ntina. Okomona bamama mikolo, elongi ekomi lokwa bamabanga moko tomonaka na bakikoso ya baveni moko nalekaka kote moko boye. Alangwi mpo ezali le 8 mars, ameli masanga, azwaki liputa, asakani na yango, asali yango soko coupe mbula ya mama na elateli. Mbula esi ekomi na Matadi, me elateli ezali naino na Matadi Kibala. Incompatibilité. Me makambo ya ntina, toleka na etando, toyamba molongo baleki ya ya Kimpa Vita, basali baconférence oyo bazali koloba makambo ya ntina. Homme politique, bafemme politique te, soko baleki na etando, biso na mibali tokokana ya motuya yango wana. Biso na mibali tokokana. Soko topusani na baélection, bakei koluka basi ya ndunda, basi ya matembele, mpo bautiliser bango lokwa bamarchepied, escalier oyo bango bakotambolela te, bamata likolo. Tolala, tolamuka. Nengwa boloba na bino kaka na munu kutuba ekotungisa te. Nalingi botala kamera, boyebisa banengwa basi oyo bakokanisaka kovutuka, koya na religion africaine, kozonga na esika babungela, lokola konuna, lokola distraction, lokola makambo mazangi ntina, mpo na pokwa il faut bazala na bar, rendez-vous na tata moko, mpo il faut batia parfum, mpo il faut bakende kotia bango soko bafossile, il faut balata bakanga dadi. Nalingi vraiment bos'adresser na banengwa ya Congo Central, basosola ete koya na religion africaine, koya na bovutuka nde kibomoto, nde kibonengwa matambe oyo bakoko na biso batambolaka nango. Matondo mingi, mopanzi sango, na kopesa biso maloba. Nakobanda nano na koloba na Kiyombe mpo naza moto ya Bas-Fleuve, mpo bayeba ke Bas-Fleuve mpe eza na likambo na yango na kati na mosala oyo. Bakanisaka te ke eza kaka mpo na ngambo ya cataracte, bato ya nzela machine bakomba zama bayombi. Tudi vava mudiambu di nsamu ufumu Kimbangu, fumu Kimbangu kasu ko mudiambu di kaka ndambu mosi kaka bafwe landa kana fumu Kimbangu nana fumu Kimbangu mudiambu di betu baboba ndombe diautula mutwizi divapa mudiambu ditubila lumbu kyaki ya Kimpa Vita nimbanja kumayombi kadi kwani muntu kasizabo kunsamu waubila usobukila kwani bandambu ndambu. Me mudiambudi ya Kimpa Vita tufweti kota mukisalu kyaki diau betu tumebakila kisalu kya minu kombe nu nyombi ndidi kwaku ndela mu représenter déjà bayombi dia fweti tubula mukiyombi mudiambi lungwa lundanda kana beto baketo bamama tufweti baka kisalu kuntwala mudiambudi sungika beto bandombe mudiambudi beto baketo tumana venguka kwetu tuyika kwetu bafua benu veka luzebe muzinjo pila benu luyonjikela benu bakhaya zetu benu bangwetu bobo batamatama luzingu luba yenu. Beto mulumbu ke tusiedi ko bwau diau tumona ya Kimpa Vita muvuva mubale mutukambika ya Kimpa Vita nyandi uyitsa bokutukotula diaka mudiamudi tuzaba diaka ke beto bandombe beto bamama tufwe tilanda kana pinjingulu yo imboti sweka nitu etu beto bamama nitu sweka tu ba, ba, bamama zetu sweka babasweka nga nitu au kadi vuata bonso bonso kwadi bonga mwakitendi tudi di munitu bonga mazifu kikufi tudi di munitu nge umwena timevuata nana. Tufwe tisweka nga nitu etu. Tufwe tisweka nga nitu etu. Pila yo bakaye zetu babaswekela nga nitu au. Aikisalu bila tumona kumayombi bangati benu lomuvutu kamanima kisalu kifumu kimbangu kyo kibandombi lukadilandika na benu mambo ma Yesu malume tula kuntwala. Nana beto tudi basi diela ko kumayombi tufwe tivutuka tufwe tilanda ya Kimpa Vita beto ba, tufwe tikota munjingulu imboti. Tufwe tilanda kana momo ya Kimpa Vita usala kisalu kiandi. Mwana nlezi kwandikaba mwana nlezi kwandikaba tilu kumona mufoto pila beto tota moni sina beto tule mulanda kana njila ifumu kimbangu. Beto bulo tatedila tibatu njila kongo ba ba bansambela nga njambi bandombe nana njambi bandombe kasko bila beto njambi kedi kedi tuba ke o batu banjambi bamindele nginu beto bwabu tumona pasi. Me nzambi bandombi kafweti bamu dia mudi kutusungi kabila niafika mana kutuvana deja nini poso idi yeto yawu nyandi fe kuvana deja ke betu foti bakule yo tudi ndombi. Diau tulanda kana tufoti sweka nitu etu tufoti longa bana pila yo itu balongela nkuma yombi. Bana mutangu dizuwite deja bo imefuana tukakuanda kuleka bana bafoti baka njongolo pila bafoti yo kotu kila mbazi mbi bafoti tula mbazi. Bwa bana bayika bakota kunjo bana boso babakoti dinge mama usizabako tufoti ba mu kontroli bana tufoti landa kana bana mboti mboti kadi bika bana betiati nkwa upila yo bafoti diati la baba ketu tangu zazo bankuiza nge bonge dibidia didi kausabi ko bimeba mudi ambudi kotsa bana munu njingulu imbimbi nana. Donc betu ku ba fleuve betu bayombi tubadiaka munjila ifumu kimbangu tuvutuka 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 tulanda kana njila imboti. Yakimpa vita udi mudi ambudi betu babosu. Kasko tio kumbanja kongo kaka nana uba mudi ambudi betu babobila nyandu umonisa kinketu ke nketu kafeti bela pila ya pila ya pila ya diau kembi betu ba ti ba fleuve tufeti landa kana mboti mboti. Mambo benu matondo makambo ya kitoko eumelaka te. Me nalobi tozali naino kokoba tobendi suka. Kasi nalingi tozonga na nengwa na biso ya lukala na 30 secondes bopesi toli tokozonga lisusu na nengwa na biso balobaki na mono kutuba 30 secondes en tout cas tozala mokuse etando eza ngonga bopesi toli. Tokosukisa na nengwa na suka bapesi rien que toli. Na bandeko bazali kolanda mingi tolingi lelo bosimba kaka banengwa. Botambosi nengwa bokoki koloba micro déjà c'est bon. Matondo mingi mopanzi na opesa biso maloba. Toli na biso mpenza topesa mingimingi na bilenge banengwa oyo baolanda biso na eteni ya ndako. Mpo esi biso tozwami na lukala mingimingi bandeko batalaka biso balobaka vuvamo lingomba moko ya bakoko baye bakota kuna. Donc toyebi te. Me ndenge boolanda biso na ndenge boomona biso ndenge boyoki bandeko nyonso balobi awa. Donc elakisi ke vuvamo eza lingomba ya bakoko te. Donc bino mpe bilenge baye boolanda biso. Yaki pavita oyo tolobela mokolo ya lelo jeune fille ya 20 ans 22 ans ake ozonga moki ya molimo. Azalaka mpe na mwana azalaka mpe ya kobala kasi andimaki komikaba mbeka mpo na biso lelo banengwa totelema boye to akoloba lisu makambo oyo tooloba awa mpo yaki pavita ye nde moto ya liboso afongolela ye biso nzela. Lokola biso baleki na ye mpe tolanda matambe na bango baye totelemi lisu na eleko oyo na osenga bino mpenza na esika oyo biso tokendaka kokumisa mingi maria na esika oyo tokumisaka mingi le 8 mars tobengisi toprofite tobengisa bandeko nyonso ya lukala. Le 30 ya juillet toza bongo na bosangani monene na lisanga vuvamu tobengisi bamangomba nyonso ya molimo ACK DKB donc bino nyonso baesi bozwaki bainvitation boyeba déjà ke ane pas raté tokomarche mpo na ekipa vita tokopanza sango mpo na ekipa vita. Donc boya mpenza ya ebele boya ebele na vuvamu na veni mission na quartier 6 bokuta biso wana toza wana mpona kosepela mpona kokembela. Biso toclôture mwa ya ekipa vita. Donc ndenge na ngambo yesu bango baclôturaka mois de la femme le 31. Donc biso tosukisa yango samedi ya le 30 juillet. Toza wana mpona kotombola kaka kombo ya Kipavita, mpona kotombola Fumu Kimbangu. Matondo mingi na bino. Samedi le 30 juin to Le 30 de juillet. Donc sanza ya Kimpavita, bo bino milulu eze na suka na yango. Biso milulu na biso ya banengwa, tobengisi banengwa nyonso ya mangomba nyonso ya molimo na bino mpe bandeko bayindo bolanda biso. Soki mpenza esika ozali osepeli, boya na Vuvamu. Tobengi bino mpo toclôturer mwa ya Kipavita na lisanga Vuvamu na bandeko nyonso bayindo oyo ya banengwa basepeli koyoka susu mateya ya Kipavita mpe kolanda matambe ya Kipavita wana. Invitation spéciale topesi bino, bandeko nyonso bolanda biso. Matondo Nengwa. 30 secondes, toli na bandeko bazwi libaku ya kolanda biso. Matondo mingi na kopesa beto pova beto Nengwa futi beni mezala beto bien na ntoto ya mwanda betike mosi ke esalaka bilanga. Soki beno oza na kudia babima ina ya kiedika ina ya peto mezanga engrais chimie, betike esalaka bajardin, betike ya kuzaba na mingi na mwanda. Soki bezola nsosa beto pene sosa beto na lobwaku ya kama kala benike kuta beto samu benu kwiza betu tadisa benu nini ina ke salaka ke betike zonaka fe kudikila bapange beto babima ina kena kukatuka soki na kubebisa sante ya bandombe ina bake na kutula baengrais chimie na yau betike mpe na chatu na beno na ntoto ya mwanda beno kwiza samu beto baleke ya Kipamvita betike na chatu na beno bapange beto beno bima na biyamba ya bakatolike ya baeglise soki ya mutinu nini beno kwiza betike na chatu na beno sambe tutadisa beno lolenge ile beno modele ile beno fana vwanda beno fana zingila na kati ya ntoto ya mwanda. Matondo. Matondo bandeko balandi. Tokomi na suka na 30 seconde na bokuse mpenza. Tozali kolanda ntango. Toli na banengwa mpe na bayindo banso oyo bazali kolanda biso, oyo naino basosoli monene ya Kimpa Vita te. Matondo mingi, papa mopanzi sango. Na lolenge botuni biso motuna, mpona biso totalisi boye na baleki ya bilenge, kolandela ete biso baleki to bayaya to bakulutu na eteni oyo etali bonengwa, nengwa azali moto moko ya komibatela, nengwa azali moto moko ya komitosa ye moko nanu, pamba te ata yo moko, yo moko oza nengo, oza mwasi to tokoki koloba mwasi, eloko nyonso okosala yo moko na ifo mitala nanu: likambo oyo ngai nazosala, vraiment yango mpenza nga mwasi nakoki kosala? Mosusu ndenge aza wana, akotala na ye kutu te ndenge azaleli, amoni kaka te naza mwasi, fo nalata, motu fo atala nga, akolata elamba na ye. Yo mwasi oza jeune fille, kutu nani kutu obali te, olati elamba yo nyonso odessiner na yo lokola basoso na bango ya mitakala na oyo batekaka wana na bavivre fe na bango, ozotambola na yo mpe à l'aise, okokamwata bacrayon okulikuli na elongi, okozwa mapapa milai olati, okomi lokola bango kuna na ngambu wana. Biso tokoki kolanda ngambu wana ya bango te. Bango loposo pembe eza lolenge na bango, bango baza na ngambu kuna. Biso baafricaine, il faut tozala baye moko ya ndakisa. Ata kutu oyebi nsiku te yo moko, ata kutu bamama oyo baboti biso, esengeli mpe kotelisaka mpe epai ya bana. Mwana na ngai, ndenge olati, en tout cas tosepeli nango te. Biso ntango tobandaki kokola, tobandaki kobomba nzoto na biso. Biso bamama fo mpe tozalaka makasi mpenza na mateya mpo na bana na biso ya bilengo ya lelo. Mama oza makasi te na mateya, omoni mwana na yo akei alati jupe ya mokuse, mipende atiki libanda, mipende yango mpe kotala mpe omoni eza ya banduta, me atiki yango kaka libanda. Mpona nini? Papa tala ya mona batien fo na bango bamelaki, evimbisi ye nsima, azotambola, azomona lokola ye aza malamu, aleki bandeko nyonso, nzoka eza yango te. Mama, ntango omoni mwana no azolata lolenge wana, mama, il faut salo esalo soni. Okomona papa mpe avandi esika wana, papa bato akoloba nini? Lokola mwana akendaka ntongo, ayaka poko, amemelaka ye, on ne sait jamais ntango atondisili ye cuisse, atondisili ye huile, atondisi ye baboîte ya tomate, bakibi nyonso wana atie na kati. Papa yango oyo, papa bakozwa mbongo ya bière, bapesi ye, papa minu libanda, alobi: "A mwana na ngai ntuka akenda kosala mosala." Soki olandi mosala yango ya soni to mawa, yango tokopesa conseil epai ya bilenge. En tout cas tobomba nzoto na biso. Biso bayindo tozalaka fiers na nzoto na biso. Omoni lolenge biso tovandeli awa, tozolanda matambe ya Kipavita. Ya Kipavita abombaki nzoto na ye. Nengwa nzinga, nengwa mafuta, nengwa gotime ya lukula malau, babombaki nzoto na bango. Mpo na nini te biso bayindo to banengwa tobombaka nzoto na biso? Eza mawa to pasi. En tout cas, toza na makambo ebele ya koloba. Kolandela Ingeta, ngonga. toza na makambo Toza na ebele. bandeko bawuti bipai na bipai kolandela ete mosala toyaki na kati na Sobanza eza mosala ya koloba, ya kolona, ya koteya, ya kinyongi. Mosala eza makasi. Tozongisi maloba epai ya tata. Matondo, matondo mingi ya koloba eyali. Kasi toali pris par le temps ndenge bayi lopoto bakolobaka. Botenir biso rigueur te. Tozali, en tout cas toali. Tokokenda pe koluka délégation ya Kinshasa. Tokoluka pe bureau ya bango moko motu. Lokwa toyawa tokoprofiter, totuna mituna. Oyo tozali komona futo oyo bino pe bokomonaka, ezali lokola mwa molili. Kasi bosimba le 2 juillet mondele alukaki effacer to abomba bosembo. Yaki Mpavita wana bosembo. 22 ans. Tango mosusu tokoloba tuku mibale na mibale, bokanisi eza ebele. 22 ans. Tala na balabala bilenge ya 22 ans. Po bomona dimension ya maturité yaki Mpavita alaki nango. Bosufri tokabwana po ya mokolo mwa lelo. Biso tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu balongo pe bankoko po nini te na nguya ya Kimpavita etikala o mabota mabino tokutani na manaka esusu. Matondo mingi. Soki nzala eleki ye mabe, balobi ekomama na Bible. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima pasi nete yengo, oyo pasi yengo. Moyindo aza na pasi yengo, aza kondima.